Shalom, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, eza ngai ferme Mintsakala, Mama Deborah, na lisusu na pokwa oyo, ko partager na bino loba na Nzambe, oyo Nzambe atie kati na ngai to partager. Vraiment, na pesi Nzambe merci, po abateli biso, mwa ya mai efili, to koti na mwa ya juin, yende mutu azobatela. Bible lobi ete, mutu moko te, aza mokonzi, to ya bomo, ya souffle na ye. Donc, souffle autre zopema chaque jour, c'est Nzambe mutu azopesa biso, azopesa santé, azopesa bomoi, yango esengeli tokumisa ye, topesa re merci tango nyonso, aza malamu. Na pesi Nzambe merci mpona ngolu asali ngai, ya kopartage na bino loba Nzambe na pokwa lelo. Nalingi nalobela likambo moko ya moke na ntina na souffrance oyo bana Israël bamona in Egypte. Totangaka Bible, toyebi histoire wana, lisola bana Israël, eza na Exode, banda na 1, ti na suka kuna soki na Exode, ti kuna okiti kuna na se, okomona lolenge ni bana Israël basufraki na Egypte, bazalaki vraiment na pasi, Pharaon anyokolaki bango, bazalaki na kotungisama ya ndenge na ndenge. Moni ha, bazalaki kosala ba travaux moko ya makasi, ezalaki vraiment pasi mpona bango. Moni. Et puis balobi ke bazalaki peuple moko bazalaki ebele. Bakomaki ebele à tel point que Pharaon ayebisaki ba femme sage que soki basi ya bebre bazobota babomaka bana mibali batikaka bana basi. Moni ha, po alingaki ko éliminer penza mibali. Mibali bazala éliminer, basi bakoma ebele mibali bazala muke. Moni. Po Pharaon azalaki na kobanga. Ayebi ke soki bana mibali bakomaki ebele, soki peuple moko ekobundisa bango, et que bana Israël bakoteli peuple wana bako détruire bango. Alors apesa bango ba travaux ya pasi, a dominaki bango. A dominaki bango penza, apesa ki bango misala moko ya pasi. Oyo ezalaki esisa bango même makasi. Et Bible lobi ete bazali kolela, bana Israël bazali kolela souffrance elekaki. Mais mukolo moko Nzambe akutani na Moïse. Pe ayebisi Moïse azonga en Égypte. Akene ko libérer bana Israël. Toyebi histoire ango, Moïse akendaki, pe akendaki ko libérer bana Israël. Bana Israël babimaki na Égypte. Babimaki na souffrance wana, oyo, babimaki na Égypte. Alors, ngai pe na lobela likambo wana, likambo na tina na souffrance. Moni ha? To mona leo tozo sambela, to ndimi Yesu mafia lokola mokonzi pe mobikisi na biso, tozomona lokola soki osouffrir na eloko moko to eloko moko ekomeli yo to likambo moko esalami, batusu bazomona ndeti osali masumu, to obondelaka bien te, to oza bien te na miso ya Nzambe, yango likambo wana ekomeli yo. Moni. Ozomona. Oui, eza makambo so ekomela batu, pota mosu osaki pe likambo ya mabe, likambo mabe pe ekomeli yo, pasi mo ekomeli yo. Makambo nyonso te oyo ekomela bato na vie ezaka po mutu asaki eloko mwa mabe. Moni. Bana Israël bazalaki na Egypte, basufaki, banyokwamaki. Mais Nzambe amonaki kolela pe pasi na bango, atinaki Moïse akebimisa bango. Zomona. Moïse akendaki pe abimisaki bango na Egypte. Bazwaki liberté. Balongwaki na pasi wana na bowumbu. Balongwaki na souffrance wana. Ozomona. Siko biso pe bana Nzambe, tango na toyembaki Yesu te, toyembaki Yesu mafia te, tozalaki na mokili, tozali pe na kati ya pasi, na pasi ya masumu. Moni ha? Ya minyoko ya masumu ya Satana. Tozalaki na kati ya mokili, tozalaki na pasi. Toyembaki na Nzambe te, tozotambusa bomoi na so biso moko. Satana azali konyonga, ko faire souffrir biso. Tozotambola na vie ya désordre, makambo ndenge na ndenge tozomona ngo ezalaki bien. Mais na miso ya Nzambe ezalaki bien te. Ozomona. Alors Nzambe na bolingo na ye atindaki mwana na Yesu mafia aya kokufa na mokili oyo mpona kobimisa biso na bowumbu wana. Moni. Lolenge Nzambe atindaki Moïse akende liboso ya Pharaon pote akende bimisa bana Israël na bowumbu wana bazalaki na Egypte. Lolenge moko pe Yesu mafia ayaki na mokili oyo andimaki kokufa na ekulusu pote biso tobika. Moni. Andimaki kosoba makila na ye
pote ngai na yo to bika lelo to koma bana nzambe. Jésus Christ akufaki na ekulusu bakundaki ye asekwaki azala bomoi pe biso oto ndimeli ye to komi lelo bana nzambe tozi bolimbisa masumu na se elimbisami to komi libre to longwe na boumbu ya satana to longwe na boumbu ya masumu to longwe na pasi to komi sikoyo bana na nzambe tozwi liberté moni tozwi liberté ozomona alors lokola tozwi liberté tokoki kozonga lisusu na boumbu te moni tokozonga su na boumbu te puisque tosi tondimi Yesu tolongwe tozwi liberté alors tokozonga su na boumbu te bana Israël to babima en Égypte bazonga su te moni bazongaki lisusu te nalingi vraiment ndeko méditer histoire bana Israël na Exode wana tangango penza moni bazongaki su te jour Pharaon azaki décision akobisa bana Israël na Égypte abengi Moïse abina Moïse tala nayebisi yo ndenge ozokende bongo mokolo nakomona yo ozongi lisusu awa nakoboma yo. Moïse pa alobi na ye tala pende elongi na nga bien mokolo moko okotika su komona elongi yo awa te. Donc babimaki biba babimaki bazwaki oyo nyonso ya bango mpe babimaki nango bakendaki mpe batikaki kozonga su te. Ozomona bazongaki lisusu na Egypte te bakendaki liboso mpe bakendaki kaka. Ozomona alors biso tobimi na mokili babimisi biso Yesu masiya ye tondimeli ye tokoyi bana nzambe tobimi na royaume wana ya ténèbre na lingango mingi tobimi na royaume ya ténèbre tokoti na royaume ya lumière ya mwana nzambe moni. Alors sikolo kwa tokoti kuna tokoyi su kozonga te moni. Alors soki yo zongi kuna yebake satana koboma yo satana kodétruire yo puisque so bimaki na kana ye ozongi pona nini yango tozomona tango so ndimeli Yesu donc tikala kaka wana ondimeli Yesu masiya tikala kaka ne fika ozali donc okozonga su te yebake soko ozalaki awa ondimeli Yesu masiya okomi awa soko olingi ozonga yebake tango kozonga satana mpe aza kuna akosepela noto akodétruire yo akokanga yo mpe akodétruire yo moni. Yango tomona alliance mutu mususu ondimaki Yesu komi kosambela okolopela mwana nzambe ozosambela ntango osali neti ozongi kaka na mokili mbala moko bato na bawumela te omona o akufaki aza kosambela su te atikaki ne kosambela ngai nayebi bato ebele mpe nayebi un serviteur de Dieu azali kosalela nzambe mpenza moni azali kosalela nzambe alonge Kinshasa a voyagé à quelque part kuna taka kendaki nabi sasa kutani nango kuna te atikali ne kosambela mukolo moko aye Kinshasa tokutani na nzela nga nayebi ye pasteur na bengi ngabi pasteur na moni yo pasteur na sepe na moni yo abenanga pembeni abinanga kubenga nga pasteur sute mbamona te Pour nini? Kabi viko na biso pasteur. Pour le bibongo. Avec pasteur hein? Avec l'église à munene. Avec l'église na Ishasa wana. Avec l'église. Avec na bato a forma pe babima pe lo ba pasteur. Siko ngale na moni tellement voyage ka kenda na siko lera ye na moni. Na bi pasteur na moni na sepeli. Alu nga ateka boy. Ali abenga yaka na ye ngabi pasteur nini abinanga kobenga su pasteur te ngabi po nini abi natiki makambo wana ngabi otiki makambo wana abi natiki naza su pasteur te natiki longo natiki batuntu basala ngaza su pasteur te bamona telemika nie na bakso eloko te na telemi na talie kaka. Après, abandi ofeka, abina ko tumisa te. Akei na tikalika ni donc et tungi ça nga vraiment. Nabi makama est-ce que ça na bine est-ce que ça solo
ozosala je to ozoloba mpenza paster abi na ngai solo naza su paster te kobenga nga su paster te so moninga kobenga paster te benga kata frère ngabi ok bon cause oyo atikaki mosala nayebi te natuna mpe cause te mpo ayisenga cause te abi na kano bakasa su paster te aye kovoyage so azongi ne su place awutaka apres eleki bambula naye koyoka ke akufaki omoni satana ndenge asalaka donc yo so bimi okozonga si nsima te pourtant obimaki wana opesaki ekanda moni opesaki ekanda makambo oyo ozali kosala kuna ezalaki makambo na ye sikoyo yo obimi okomi na ka mosusu sikoyo ozongi lisusu mais akoboma yo aotika yo te soki ozongi omoni ke nazongi nanga nazalanga bien te oza bien te mokolo moko okanga yo abi bon yo lokola ozongi mpa nanga natikele kota sakala nanu sepela nanu aleta esili alipu abomi okufi ozomona yango ntango bana Israel babimai na Egypte Pharaon ntango atikali atali abi bakei sikoyo batravaux oyo bazali kosala banani bakosala yango abi te bolanda bango ntango balandi bango bazwaki bango mpe esuku te ozomona bazwaki bango lisusu te yo mpe kolinga te satana azwa yo lisusu kolinga te satana azwa yo lisusu na baje na ye na makambo na ye mpo oso obimaki tobimaki quelque soit souffrance yango quelque soit likambo moko ekoki kokomela yo quelque soit problème yango oyo oza nango nga nazoyebi biso kozonga lisusu te moni kozonga lisusu te tafu nazolobela ndeko moko olembi na yo olembi ozomona neti ozonga na yo mpo eloko ozoluka ozwi yango te to osali bajeni mingi oprie mingi eloko ozoluka ozwi yango te olembi olingi otika olingi ozonga na yo nga nalobi kozonga te kotika te yebaki eza stratégie ya diable moni diable azoreklame yo alingi ozonga moni yango mokolo yesu atinda ye bayeli kolobaki oteya bible elobi ke ntango bazongaki basepelaki mokonzi milimo betosi biso yesu abi na bango bosepela te mpo namonaki satana azokita na kanda nyonso mais napesi bino bokonzi likolo na ye ozomona donc satana ntango olongwe na ka na ye oke na ka mosusu wana na kana oyo ya nzambe oke na royaume wana ya lumière olongwe na royaume ya ténèbre oke na royaume ya lumière yebaki satana asepeli te kuna basepeli mpo barécupere mutu na bango bazwi yo olongwe na royaume ya ténèbre okoti na royaume ya lumière basepeli mpo bazwi yo bible elobi bongo esengo ezalaka na lola soki mutu moko abongoli motema alors sikoyo lokola bazwi yo yo fo tikala ntango sikoyo ondimi ozonga na yo lisusu mpe towutaki yebaki satana ntango akozwa yo akogribe lokola froma mpenza moni akonyonga yo mpena akonyokola yo ovivre rêve te mutu akosa yo te moni donc ndoto so obimaki tobimi kaka kuna eza susu ya biso te domona eza susu ya biso te ata pasi yango ata likambo yango ezotungisa bomoi no soki ndenge nini ata kutu kozanga yango soki ndenge nini ndeko na nga kangama kaka na yesu zala kaka esika ozali wana yebaki un jour nzambe akorépondre yo akopesa yo eloko oyo wana oyo ezotungisa bomoi na yo bana Israël na bohumu pendant 400 ans yo likambo no esali combien 20 ans 30 ans oyo elingi olembisa mpo na yo mpe ozonga na yo na mokili likambo esali bambula combien une année 6 mois non okozonga te nazoconseille lelo kozonga te ndenge so obimaki kaka mpo esika oyo biso tokoti na rome ya lumière na biso tokota eloko moko ezangi kuna te puisque bible elobi na biso na Colossiens 13 pardon Colossiens 1 16 balobi nyonso ekelami na ye mpe mpo na ye moni donc ye ko akela nyonso mpe nyonso yango eza ya ye sikoyo biso tokóma ya ye moni donc eloko moko te ezangi mpo te apesa biso oyo tosala yango mposa moni
nyonso eza mokili eza ye akelaki yango. Il est le tout puissant, notre Dieu. Il est le tout puissant. Donc tant abimisi biso essayez to tikala to kozonga te. Ce que nous avons dérangé yo ezolingaki ezongi so na mokili ndeko nale biso ke solution à problème wana ezotungiso eza pa Yesu. Yesu masi ande asa na solution ya problème wana. Moni. Ozongi na mokili kuna solution eza te. Mokili pesa elo te. Moni. Solution eza pa Yesu. Moni hein. Solution eza pa Yesu. Akale on azo kamwa. Tant on a la même sur la émission, regarde moteur à émission. Tant on a émission sur la Facebook, na YouTube. Non, t'as le nez bateau finga Yesu, ne bateau critiquer Jésus, bateau va benga démon, bateau va benga mutuwana, bateau va benga loko nzambe wana, bateau va benga soki nani, ngata na tala bona ukamawa. Monia. Mwana otela ngabi, est-ce que mutu azo be makamba oloba? Moutave makambo oloba penza. Zomona. Albatu pe bote ba commentaire. Batu bote ba commentaire na batu makambato ya bazoba. Batu bote ba commentaire. Afan sa mena bisote. Awuta soki wapi to yebi ete. Écoute na Bible ne wana mukanda soki wuta wapi. Andeko. Il est Dieu. Monia. Jésus-Christ est Dieu. Bana Israël qui n'a pas fi nzamba tina ki Moïse akebimisa bango le pe mokili pe kota ki na pasi mokili kota ki na lisumu ya Adam na Eve ozomona nzamba tanga tele ko sa nini atini mwana ya kokufa na mokili po biso tobika na nzela Yesu mafia nde biso tobiki na nzela Yesu mafia nde biso komba na nzambe na nzela Yesu mafia nde to vie éternelle na Yesu mafia nde to zana nyonso po bibelo biango. Oya ndimi mwana sana bomo, ndimi mwana ta sana bomo ite, ngana ndimi Yesu mafia agir la vie en moi. Donc soko ndimi Yesu mafia aussi vie kati na yo. Aussi liberté. Osa sumuta masumute aussi liberté. Moni. Tant Moïse a bien fait ba na Ezra na juste ba ki liberté, ba zonga ki lisute. Ata fera la ndaki banga kanga bangote. Moni. Alors eloko ni eliko zongi sona mokili. Eloko ni zoluka ko zongi sa yo. Ozomona. Eloko ni zoluka ko zongi sona mokili. Bible dit nyonso eza ye. Eloko moko ezangi eza te. Ozomona. Koloba ke tozosambela pe mingi, nga nazosambela mingi, nzambe moko mpe na yesu ngo nandimela, naosambela pe mingi, mais pasi ezosila te. Te. Yo kobaka akobondela. Kobaka akobondela, kobaka akobondela. Mukolo moko nzambe aorépondre yo. Monia. Mukolo nzambe aorépondre yo. Souffrance n'a pas souffrance et vers éternalité. Il y a une souffrance à Israël et Silaki. Souffrance et vers éternalité. Nzambe mutaza éternel. Pas si nous avons et vers éternalité. Et vers libéla te. Notre Dieu est là. Il est là. Jésus-Christ est là. Il y a la Bible dans 1 Jean 3, 8 à l'obi. Nathalie a parti bien, dit, or le Fils de l'homme est précisément apparu pour détruire les œuvres du diable. Jésus-Christ a yakiko pendant que baby sa misa na Satan. Jésus-Christ a dit pendant que baby sa misa na Satan. Misa na Satan nini ozo tumiso, elingo so ngiso na mokili. Pote yoso bima. Yoso kota na roa miwana. Misala nini elingo so ngiso na mokili. Abiya yaki pendant que détruire misala wana. Il est venu pour détruire les œuvres du diable. Yesu ayaki pour qu'on détruise misala Satan. Ozomona. Asi a libéra yo, on dimela ye, okoma mwana nzambe, siko ozo sambela aussi okota na kata famille wana, ale siko olingo zonga na yo. Te kozonga te. Kozonga te. Yesu ayaki pona yo. Ayaki pona yo ndeko. Ondimela ye. Obika. Alors, eloko ezotungisa yo eleki ete. Ayaki pona ko détruire misala Satan. On ezotungisa zali Satan. Satan a posana ezako. Otika ko sambela ya. Ozonga na monde wana.
moni alors na monde wana oyo tikaki wana eloko eza te po soki eloko ezalaki olingai koya me okonga uma te olingai kozonga me lokolo owumela vanda kaka kozonga te mokonfio ndeko mwa aloba na nga yo mpe banda osambela kaka okotika na mokie te otiki na mpe mwa moke ozongi na mpe mokili nanu ozongi nanu osali mpe makambo mosusu nanu nsima bongo ozongi te nazonga natika na moke nazonga boso natiki moke nazongi yesu aye kasi non nga na kozonga te nasi nakota mpo na libela nga nefuna mema bato baya me nga na kozonga kuna te moni nga nefuna mema bato baya plesi nga naza na royaume nga na kota ya lumière donc funa nga nalongola bato na ténèbre na mema ngo na lumière me nga na kozonga tu na lumière na ténèbre te na kozonga ta moke te nazonga nake tala makambo eza kuna eza su makambo na nga te po tosi tokota na nga mosusu soki na kozonga kuna mpo nakende kobimisa bo baza kuna namema bango na royaume ya lumière na kozonga te mpo nakende kosala makambo oyo bango bazosala non te na kozonga te ozomona yesu sakangola biso toza bana nzambe tondimela yesu masiya tokozonga te bana israele bazongaki na egypte te babimaki mpo na libela yo mpo bima mpo na libela kozonga te quelque soit souffrance yango quelque soit pasi yango kozonga te moni so totangi histoire apôtre paul abimaki na makambo nyonso mabe azali kosala wana azonga te apôtre paul mpe asouffra moni bible mingi komsaki ne kote ya sango malamu bakangi ye babeti ye mpenza demi mort me balobi ke ntango atelemi ake koteya lisusu akontinue moni akoyoloba te makambo yango nga nalandi nateyi boye babeti nga boye natiki na nga non akontinuaki apôtre paul akontinuaki azongaki su te na misala oyo azalaki na ngwana ya koboma azongaki su te akontinue malgré souffrance akontinuaki ozomona bakangi ye babeti ye mpenza a demi mort mais ntango alamuki ndeti asekwi alamuki ale ye wana akesu koteya nzambe aza na biso elongo e ayokaka nzambe ayokaka tokokobana kofinga nzambe te mpo na pasi moko boye to pasi moko eleki alochange na yo bandi kofinga nzambe te ndeko il est dieu aza nzambe akotikala nzambe moni soki oboyi kosalela ye to oboyi kosambela ye aza na bana ebele yo soki kote oboyi kosambela kuna baosambela ye nga siko phénomène yango ezokamwisanga yango bato tokomi na ntango asuka phénomène yango ezokamwisanga ke bato nde bandi kofinga jésus christ nakokamwa mpe kutu te mpo tokomi na ntango asuka na ntango oyo tokomi bato bazolinga malamu mabe koleka malamu moni e nazopesa conseil na bato oyo bosalaka bémission moni bino bajournaliste bino bachroniqueur oyo bosalaka bémission nazopesa conseil moko soki moto aye kosala émission soki abandi kobanda kofinga makambo kofinga nzambe kata ye loba na ye te loba makambo mosusu sika mamba kofinga nzambe po yo mpe mokolo chaîne wana to télévision wana to nini wana osala mpe bien moni koparticipe na likambo na ye teke na nzela ya ekran na yo na nzela ya televizio na yo moto wana na koloba babeti wana kofinga yesu masiya na nzela na yo ya apareil na yo wana te soki obangaka nzambe soki oyebi nzambe loba na ye te nga na chaîne na nga okofinga nzambe te kende koluka chaîne na bato bafingaka nzambe mpa na nga te
Il est Dieu. Notre Dieu est puissant. Aza nzambe abomoi. Aza nzambe abikisaka. Aza nzambe abikisaka. Nzambe abikisi bana Israël na Égypte. Batambolaki na désert. Kuna na désert ape batombokelaki nzambe. Babosalaki bango makambo nzambe asalaki bango. Bible lobi banyoka baswaki bango. Nzambe atinaki banyoka baswaki bango. Ozomona. Quelque soit souffrance, quelque soit pas seconde ndeko. Oko tomboka te obani nzambe pe na lembi. Abotika mama ko sambela na sambela pe mingi te. Banyoka bako swa yo. Vene anyoka ebomaka. Banyoka bako swa yo ko. Ne baswaki bana Israël, tant babimi. Bazongi soute bazo continuer. Bazo continuer, bazo tambola na nzambe. Bazo ko tambola na nzambe. Mais tant likamo esalami. Baba Nikolo bana Moïse balobi bala banyoka baba Niko swa bango banyoka ba iko swa bango kozomona. Donc yo oyo koti tikala ka wana kolinga to zonga kolinga to bana ko finga to bana ko loba pote banyoka ba ko swa yo so banyoka ba sio ko kufa po vena nyoka ebomaka banyoka so ba sio ko kufa moni yango Moïse ba kina nzambe. Neni batongo bisi bango kuna comme soko boma bango so bongo longola kombo na ngakasi na buku abo moy nzamba habité na longola kombo na ote ozomona yango esimasi alobaki ndenge Moïse atombaki nyoka na ebende lenge moko mwana mutu asengela za lever munyoso akotala ye azwa bo moy moni alors esimasi azaki élevé pona yo quelque soit passe yango. To sepela o bato bazoloba te, to sepela o bato bazofinga nzambe te, lokola passe eza na Congo, souffrance eza na Congo. Oui, souffrance eza na Congo. Mais yango te ko pousser nga na finga nzambe. Yango te ko pousser nga na finga Yesu. Efo ba mboka souffrance ba sambela ka kutu te, ba sambela ne biso te, biso ba église partout, a église. Mais souffrance eza aussi la te. Ba sambela kutu baza bien. Oye makampo pe bango ba vivaka. Tant que monde ka mboka na ba otonga ba immeuble ba ni ba ni. Oye makampo ba vivaka, oye bité. Ozomona souffrance à Congo c'est éternalité ndenge mo pe souffrance à vie no c'est éternalité ndenge yamba Masia asa kati na yo ozo vivre c'est éternalité c'est lui qui est l'éternel yenda asa éternel parce que c'est éternalité ndenge mo pe passer à Congo pe c'est éternalité ndenge bana Israël ba souffrir ki ba un jour passe à Congo pe ko sila mukuboko nzamba ko bake na nzambe ekoki a se manifester makamyo se fili po bato babondela po tobondelaka moni to ba ke tobondela pe mingi po na Congo passe que to tika te moni to ko changer pe nzambe te to zaka na nzambe wana o ekaki likona fe yes mafia na ka to obelela yende to ko belela Congo yeka ni to ko belela yende muta ko changer situation eza mutu te moni eza mutu te. Passe à Congo l'obiso ma bête. Passe à Congo et son zambete. Pour ma mboka musi ba souffrir hein. Passe à Congo et son ma bête. Pardon, et ça ils sont ma bête. Ah le quoi ben borel, tout ça mais la tout gêné pas c'est la tête. Ah bon c'est kabiso. Il sera té. Nzamba zo mona. Amonaka, azomona passe à Congo. Azomona neve ko mona passe bana Israël ndenge mo mona rapé passe ozo tungisa yo yebake akosala yebake Satan nda sala kan bisala wana alingite bat bazala libre pour yo vie liberté alingite ozala libre ya ka faire continuer ko se souffrir yo mais yebake souffrance c'est éternalité il est là notre Dieu azana na yo pour na ko guérir yo pour na ko bikisa yo pour na ko pesa no ko zoluka abinyo se veille et loko mo kote vangiye azana nyonso nzamba azana nyonso. Nzambe azana nyonso. Nzambe azana nyonso. Nzambe azana nyonso. Ozomona. Yesu ne muta kufela biso. Ye muta soba makila le kulisa za mutu te. Eza no côté, eza soki nani te zo nani te. Jésus Christ ye muta kufela yo. Moni. Ndimela ye po bika. Soko ndimeli Yesu ba pasi no ekosila. Po Bible lobi yango.
Aucune condition pour ceux qui en Christ Jésus. Sauf dans la carte de Yesu connaissez zate. Connaissez zalité. Dans la carte de Yesu connaissez zalité. Connaissez zalité on a vécu dans mukili. Satan va condamner na makama pa mpamba. Mais maintenant dans la carte de Jésus Christ a condamné nga soutenir comme moi na nzambe. Moni. Tant on passe tele melinga, na continuer ko bonde la nzambe wana. Ava capable de changer histoire na yo. A changer l'histoire. Même pas capable de changer l'histoire en Congo, to ko lemba Congo te, to ko lemba ko bonde la pona Congo te. A capable de changer l'histoire wana. Puisque ça nzambe, nyo se zo le kala Congo, ça pe satana, ça misala mabe, misala molili. O ezo le kala mboka wana. Et là misala normal te. Au lieu que tu télé la puissance dans la prière, au lieu que tu bonde là. Pour nzamba pesa biso mboka, ne serait to bonde là. Biso ka ko finga, biso ka ko chola, biso atoni ko waka na Yesu. To bana ko finga na Yesu. Ndeko batela munoko no pe batela vie, no pe batela vie abana na yo. Monia. Quand vous yo finga Yesu yo za bien et okita pa bana na yo malédiction mo bo ekiti ko abana to comprendre te. Po tata, o sai ko finga nzambe, ba finga kan tala nzamba za nzambe. Monia. Nzambe abolingwa. Nzambe abolingo. Oto lo baka na Yesu ko, makamoto lo baka pona Yesu Soto lo baka pona ba nzambe ya batu. Batu babenga batu na bango ba nzambe. Balinga bakato mutu. Bakanyo na nzela pena bakato mutu. Moni. Soto tala ka news, tala le ka na France Professeur ko apesa ka cours. Moni. Alobi kaka. Mwana nata ake na ndaku na bango, ake obeta tata na bango. Tata na bango ayuka na batu. Bakangi professeur na nzela, bakati mutu Ozo mwana. Mais Jésus-Christ alingi biso, alingi pe yo mutu ofingaka. Alingi yo. Yakazo tiko na bomoi, po bongo la mutema. Il est Dieu notre Dieu, il est puissant. Azan nzambe azan nguya, azan nzamba kangola azan nzamba biksaka. Ayaki pour le détruire œuvre diable. Abimisa ibana Israël ne vit pendant 400 ans. Bon, le problème ne c'est pas boula boni. Avant la nyonso. Obima na Rome okota na kata Rome na ye, albi na kata Rome ne feril la zate, ferilité zate. Alobi yango. Na Exode 23, 25, alobi yango. Na kata Israël feril la zate. Yo za na kata royaume, et stérilité ko kanga ote. Abraham a eu une vérité, ma beauté qui est. Na 100 ans. Sarah comme une ménopause. Abraham a eu une mukilité. A eu une mboka na te pesa ou daka pesa azalaki idolâtre. A eu une guita. Yo lingo tika Yesu. O lingo tika Nzambe. Pozo bota te. Non. Bana bakuta bauta pa na ye. Muta mokila ko peso mwana te muta ko sote. Nzambe muta pesa abana. Puisque il va créateur, il a créé qui n'y a so. On l'a mis pour anine. On confie 35 ans au balité. On confie 40 ans au balité. Il y a un lembi. Alors, la Bible, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ni ma ka que un jour mobile non ya. Pour mobile, on peut faire cause à payer mon côté. On l'a mis pour anine. Pour ça, dans bon côté, améliorer l'argent lui appartient. Ou le parent te veille. Incapable de payer son bon. On l'a mis pour Annie. On a malade, on a d'autres aussi la terre. Ami parfait, maître fille, nous sommes guéris. Moni. On l'a mis pour Annie. Nion s'éveille. Tout est possible à Dieu. Et tout est possible à celui qui croit. Rien n'est possible à Dieu. Et tout est possible à celui qui croit. On dit, mais là, il y a selon moi la roi matin, beaucoup de la roi lumière. Ndima zana kondima. Nzamba osalo grâce wana. Moni. Et là, histoire mon la Bible, dans Luc 18. Luc 18. Il y a moi ça qui courbé. Avec qui courbé, mais ça une église, hein. Il y a ça qui fait dans le temple, abik fait dans Zelate, abik fait dans Balabala, abik fait dans le temple. Il peut qu'on l'embate, qu'on zonga na mokilité, zala place au salo biko no zawana. Mukomoko yes masi ayaka na temple, amona ki mwasi wana. Nenga za ki courbé, yes abiki fiye, a fait redresser ça zonga ki normal. Yo pe umela zala na kata temple ko bimate, ba longolo na ténèbre ko na kata Rome zala wana.
mukomoko esi mafia komona yo pe akosala kogunzama na yo kolongwa okotoma mape bato bakomona yo mpo mutu agunzama bato bamonaka ete elongo bato bazomona te mpo ogunzama na problème nini ya stérilité ya finance ya maladie mpo nini esalaki ogunzama oyo elingi ozongisa na mokili moto akoya kobaki na ume mpe na temple nazobika na nga te natika nanga kokende mais azalaki toujours kokende pendant 18 ans mukomoko esi mafia akoti na temple amoni abikisi ye azongi tout droit bato bamoni sikoyo elongi na ye azalaka kitoko asekaka nde boye mpo ntango azalaki boso azoseka na elongi na fete moto amone te moto amona bote na ye te ntango asekaka mais ntango nyonso atomboli ye azongisi ye tout droit ntango aseke bato asekaka boye mino ne kitoko mpo atombwami eloko nini ecourbe yo oyo elingi ozongisa na mokili bana Israel ntango batombokaki na désert banyoka baswaki bango bakufaki ebele elo elingi ozongisa na mokili kuna soko ozongi banyoka baza bakoswa yo ntango bakoswa yo kokufa okozonga te jésus christ aza puissant yesu ngai nayebi te amona azalaka so nazomitala na babi nde sikoyo ngai naza na sama ebele na pola babosana nga mpe ndeko kaka ebetaka ngo kaka ebetaka nga nagangaka kaka au nom de jésus nagangaka mbala moko au nom de jésus ndeko navikaki ko nakomaka rouge ndeti basopeli nga mai ya moto nakufai te yesu abatelaki nga nabelaki nkombo na ye amanifestaki naza na bomoi yango nalingaka nzambe wana mingi lero wana nabalaki nano te nabotaki mpe nano te nalingaka nzambe wana mingi mpo nabali naboti ozomona quelque soit souffrance yango oza courbe na nini mobali akufi otikali na bana souffrance il est le père des orphelins il est le mari des veuves so oza veuve ozo honoré ye eloko moko te esala o boye ecourbe yo eloko moko te etalisa o boye nazonga na mokili te kuna eloko eza te kuna nde banyoka baza soki ozongi kuna bakoswa yo okufa tokangama na yesu totelema kaka toujours place totelema toujours na position toza notre dieu est puissant aobikisa yo apesaka bana apesaka libala apesaka nyonso namona moto abala na 40 ans aboti peko abali na 40 ans aboti namona mpe moto aboti na 45 ans aboti peko na ferran abotaki mwana na kokoma sikoyo na ba 23 ans abota mwana mwasi zomona aboti nzambe acapable ya nyonso kogunzama na yo wana elembisa yo te koyoka mpe bato oyo ya bato te mwasi apesa ayepa yaka eglise kaka kogunzama nana mpe filaka te ayaka kaka kolanda wana te yo yaka kaka yo persévérer mokolo mosusu yesa kokuta na likambo na yo ose redresse soni elongwe ose redresse bato bamoni elongi na yo azaka kitoko mamo mobali amoni abi azaka kitoko nazoluka mwasi yeyo notre dieu est puissant il est le dieu vivant aza na nyonso eloko eleki nzambe eza te conseil nazopesa bino na bajournaliste bino na bato bosala bango bachroniqueur to bachroniqueuse kopermettre te mutu aya kofingaka nzambe to yesu na fiti na yo moni kopermettre yango te so olingi okeye liboso kopermettre yango te banga nzambe oyebi bato mosusu wana bazoya koloba wana bazo kofinga ta baya bato ya misala molili baya bato normal te baza bajean diable balingi mpe bapengwisa bato bazongisa bato na mokili sikoso bazosala yango na nzela efiti na yo oza na problème na nzambe oza na problème na nzambe kolinga te basala yango na fiti na yo
moni je me suis nalandaka frère mona osukisa na likambo oyo nalandaka frère moko aza frère te ndeko nabeka ndeko po aza congolais bozomona nayebi ye me ngai nayebeli ye na makambo ya malamu te quand comme par hasard ka boye nde nalanda mateya na YouTube ta na fini mateya nazotala abimi azalaki na émission moko boye ndenge azofinga bapaster ndenge azofinga bachrétien ndenge azofinga Jésus natali ye natali siko na bino atala natali nafai na otali natali bacommentaire bato bazotya naoki mawa nga me boyebi ye te nga nayebi ye nga nayebi ye sikoyo nalobi nalobela mutu azosala na émission wana na explike mutu wana oyo azosala na émission soko aza nani nayebi ye ko nayebi ye spirituellement nayebi ye nzambe alakisanga ye mpe nabengana ye boye na moi nabengana ye nga nabengana ye mpa na biso nayebi se kotiaka makolo mpango na biso te eza balabala te mpo alingaka kota sikoyo aye na siti na yo azofinga Yesu azofinga basali na nzambe azofinga bana na nzambe yo ozoseka mpo oyebi ye te ozomona tobanga nzambe Yesu mutu akufela biso mutu te le seul tombeau etikala vide eza ya Jésus eza ya mutu te moni nzambe akufaka te osomona nzambe akufi nzambe akufaka te aza na bomoi libela na libela aza éternel moni tobanga nzambe biso oyo tosi tobima tozonga te tobima na royaume wana tokota na royaume ya lumière totikala quelque soit pasi moni yo mpe so olingi kokota na royaume wana ndimelaka ya Yesu okota eza ofele mpo na mutu nyonso salut eza gratuit ozomona alors eloko moko ecourbe yo te Yesu alikolo ya nyonso vraiment nasukisi oyo boye na pokwa oyo nasukisi esika oyo me nalingi tobondela mokele ngai na yo oyo okolanda nga to ozolanda ngai nayebi ke solution eza pa Yesu ngai te mona kopesa solution eza pa Yesu ye moko abina eloba na ye baoso bakobela kombo na ye baobika quelque soit problème oza nango nzambe acapable ya nyonso nzambe acapable ya nyonso nzambe acapable ya nyonso nzambe acapable ya nyonso quelque soit likambo yango temps ezwi bana Israël basalaki 400 ans na Égypte me babimaki ta balingai babanda koyimayima banyoka basalaki bango bakufaki yo mpe koyimaka te fandaka place oza continue na kobondela nzambe akosala grâce na sukisi wana mpona lelo tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu de gloire, Dieu tout-puissant, na pamboli yo mpo oza malamu Yahweh napesi yo merci Seigneur mpona moment oyo olingaki na partage oyo na partage na pourquoi oyo nzambe natiki moto nyonso akolanda ngai na sa bokonzi na yo papa oyo nyonso akolanda ngai aza na problème songolo aza maladie bible na ngai par tes maîtrises nous sommes guéris Yahweh bikisa ye quel que soit malade yango papa le cas nako bikisa ye puisque le bien était olingi tozala bonne santé Seigneur bikisa ye kolo na pasi ezotungisa na nzoto Yahweh sala grâce na kombo na Yesu Masiya oyo nyonso na problème ya stérilité obi kati na Israël stérile aza te bana bazali pamboli kouta epai na yo ntango bato basangani na libala papa pambola bango pesa bango bana nkolo yo nde opesaka pesa bango bana papa visite bango longo visitaki Marie visite bango longo visitaki Anna visite bango longo visitaki mama Samson Seigneur sala bango grâce Seigneur ya koconcevoir nkolo oyo nyonso koempêche bango baconcevoir oyo nyonso etelemeli bango papa ekweya na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya nazotelemela nyonso li bafibrone bakiste bamiome oyo ezoempêche bana oyo babota oyo efandi esika oyo bana bakoki kobota nazopesa yango mitino na kombo na Yesu Masiya etelema mpe ekende au nom de Jésus-Christ Seigneur bazwa liberté baconcevoir na kombo na Yesu Masiya
ye o batana posa mbongo bible l'or et l'argent t'appartient c'est ne visiter bango financièrement pambola bango miso les ali ya yo obi aya kosala ta liate ya pesa misala basangi misala afin que bazo makoki nzambe bo bazangi esika kovanda obi to kofanda bandako totongi te kolo visiter bango miraculeusement oza nzamba bomoi pambola moto nyonso akoyoka mongongo na nga na nzela na yo bazoyoki mongongo na yo na nzela na nga kolo leka na kobénir bango leka na kopambola bango leka na kosala bango grâce Seigneur leka na kovisite bango leka na kopesa bango eza posala bango papa bo baza courbe na célibat na lolenge nyonso papa yo tombola bango Seigneur bazonga tout droit afin que longi na bango emona na nkolo na mokili nkolo po oza nzambe yo ngalisaka nkolo yo ndo ngalisaka Esther liboso ya roi Seigneur Dieu basi bazalaki ebele mais Seigneur yo ngalisa ki Esther pe baponaki ekolo yawe na bomoi ngalisa bana na yo o bazo umela célibat o bazo na posa kubala papa ngalisa bango na telemeli nyonso o ikozala masque de vieillesse o se kozala ya mabe mo ina tiane longi na bango pote ba mona na te na détruit ténèbres na kombo na Yesu yawe bomoi lekana kusala grâce libale veli pamboli ko te pai na yo pesa bana o mabala malamu na kombo na Yesu Masia kolo salanga grâce ya koya na poto ya kozwa mukanda mbala moko yawa bomoi sala grâce na ba o nyonso baza na mukanda te bazo bondela yo bazo bonde bazo gêner pona kozanga mukanda zamba bomoi leka na kopesa bango séjour au nom de Jésus na tiki dossier na bango na sabo kontina yo yawa bikamwa leka na kokuta na Seigneur na ba o nyonso basimi dossier na bango ya ba répondre bango na séjour na kombo na Yesu Masia pote ma combien lobi nanga et si on te konyata tozi possession nango bala na nyonso baza na séjour te ba nyata ba mboko se sika bazali bo congé pesa mela bango pe ba séjour ya mboka na ba liberté ya kotambola pe ya kosala na kombo na Yesu Masia nzamba bomoi na pamboli opoza mokonzi yawe na tiki mboka Kongo na sabo kontina yo mboka nso o eza courbe papa yawe zango ya kotombola yango ya kotelemisa yango poto za nzamba miracle na tiki Congo démocratique na sabo continent sene na dobela fe makila na tie makila likolo ya mboka Congo makila na ba frontière ya Congo makila na capitale makila na ba intérieur partout Seigneur na tie makila Bible le biete le sang de Jésus et ganga kokole kabel ya makila na yo et ganga la tina na mboka Congo contre ba force nyonso molili contre misala nyonso ya ténèbres o ezo tungisa mboka wana o etelemi force nyonso position etelemi o ezo bunisa mboka wana e kangi mboka na souffrance na pauvreté na pasi nkolo yawe eza na nguya te liboso na nkolo na bomoi makila na yo e détruit yango makila na yo e détruit force wana ya sorcellerie il y a occultisme il y a misala ya molili ekuta na nguya makila na Yesu Masia ezala détruit au nom de Jésus Bible binangai. La vie s'élève par le bénédiction des hommes droits. Papa nazali mwana na yo, nazali droit liboso na yo. Yango nazo bonde na tia na Congo. Ya nazo croire na miracle, nazo croire na changement. Et te Seigneur yo ko sembo lobo kolo na nguya, likolo ya mboka wana na Est Congo. Ya yo ko sala po nzambo salaka. Papa na bomoi, nzamba bikamwa, le kana komi moni sama kolo. Le kana komi moni sama. Osa capable ko kitsa armée na yo na Est Congo. Pe ko sisa likambwana po nzamba bomoi. Et l'on que le cul est saté, c'est toi qui es l'éternel. Bitumbane c'est éternalité. C'est toi qui es Dieu. Il y a au pesa mabele na mboka na ba congolais papa. Et za mabele na bango, ba za na droit na yango kolo. Il y a au za mo konjabi kamwa. Ba force nyo c'est telemi. Pour combattre mboka wana, pour combattre Est Congo papa. Yahweh kuta na ngokolo na kombo na Yesu. Kuta na ngo buto na kombo na Yesu Masia. Kuta na ngo buto na kombo na Yesu Masia. Oza nzambo pesaka kimia. Tala peuple nezangi kimia tamula papa. Oezo kufa l'air nyonso. Bazaba créature na yo. Okela ki bango papa. Nzambe. Ça la grâce. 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 Yahweh ça la grâce. Yahweh ça la grâce. Na kombo na Yesu Masia. Yahweh ça la grâce. Na kombo na Yesu Masia. Yahweh ça la grâce. Au nom de Jésus-Christ. Rabba shakata la mandala baba. Alléluia. Na kombo na Yesu Christo.
na kombo na Yesu yawe sala grâce na mboka Congo démocratique Seigneur sala grâce Seigneur grandier yawe sala grâce na mboka na kitisa ngolu na yo kitisa ngolu na onzamba ngolu kitisa ngolu na yo oza nzamba bikamwa yawe kitisa ngolu na o papa na bondeli yo afin que Congo soit redressé et se redresser na kombo na Yesu Masia yawe libéra ki bana Israël Égypte papa libérer peuple congolais libérer peuple congolais la souffrance Seigneur kitisa maono likola mboka wana kitisa ngono likola mboka wana ya oza nzamba bomoi oza nzamba bomoi Seigneur oza nzambe abomoi natiki mboka mbana sabu konchino makila na yo likolo ya mboka mobimba eganga liberté eganga délivrance eganga vie eganga Seigneur grandier kimia na mboka Congo na pamboli oza nzamba bomoi oza nzamba bikamwa natiki nyonso na sabo konjeno sunga mabota nyonso oeza na kati ya pasi poza nzambe opesaka pasi opesaka bomoi opesaka efengo opesaka kimia maboto eza na pasi papa pesa bango efengo kolo oza nzamba bomoi yawe pambola mpe bakonzi yango oyo bazokamba Kongo kamba bango sunga bango simba mitema na bango poza nzambe osimbaka mitema sala quelque chose de nouveau Seigneur oza nzambe ochangeaka histoire na pamboli yo na pesi yo merci na kombo na Yesu Masia na bondeli nalobi amen. Shalom nzambe apambola bino tokutani mbala nsima nzambe azwa lokumu soki oyokanga oshere bato mosusu mpe bayoka mpo babika nzambe abenir bino shalom tokutani mbala nsima bye.